Eke plus plus original en mode 4G pour différence entre ba professionnels na ba amateurs ezali toujours ko continuer komonana. Motuna ya lelo euti epai ya nani? Bolanda pe bozwa leçon. Eloko eza nango te bulu ye kende kindoki kati na nkolo. Bonjour, kombo na nga Mami Taoni, naza molandi monene ya Bulu Yeke. Question na nga lelo nazali kotuna, cambiste eza camp ya ba policiers to camp ya ba scouts? Réponse. Yaka ya ba ya ba policiers. Ka, yaka ya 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 ya, ya ba scout. Il faut loba makasi hein. Eza ka ya scout. Papa Nzoyi swa bango mwana Kimbangu. Tozotuna yo cambiste ezali camp ya ba scout to eza camp ya ba policier? Camp ya ba, ba scout. Ya ba scout. Ya ba scout. Cambiste ezali camp ya ba scout to ezali camp ya ba policier? Eza camp ya ba scout. Ya ba scout. Ezali camp ya ba scout. Mama kombo nani? Kombo na Mayambu. Mama Mayambu, tozotuna yo cambiste. Cambiste ezali camp ya ba scout to ezali camp ya ba policier? Ezali camp te, ezali ba changer oyo ba changer mbongo, na babengaka bango ba cambiste. Bato oyo ba changer mbongo, ba changer, ba changer mbongo, babengaka bango ba cambiste, ezali camp te. Cambiste eza camp ya ba scout to ezali camp ya ba policier? Eza camp ya ba policier. Eza camp ya ba policier. Ah! Camp ya ba policier. Ndeko José oyebisa biso cambiste ezali camp ya ba scout to ezali camp ya ba policier? Eza kaka ba policier. Ba policier. Kaka ba policier. Cambiste ezali camp ya ba scout to ezali camp ya ba policier? Cambiste. Cambiste eza camp ya ba militaire. Cambiste eza camp ya ya ba militaire. Kini l'artiste bulu yeke plus plus tikotoka nano bundi te bulu yeke makambo bulu yeke boma bulu yeke boyale uke. Bino moko bomoni lokola bulu yeke plus plus original en mode 4G ekotelaki bino na bandako, bokangamaki bapanzi pe bosekaki ebele. Kasi kamata bic na papier mpo na kokoma ozwa leçon. Bokanga pe bosimba yango malamu que cambuste ezali na yango kaka mutu oyo azali kosala operation ya echange ya monnaie to pe ya mbongo, ye wana nde babengi ye cambiste. Merci po bo comprendre pe bozwi leçon. Tokomi na suka ya presentation ya magazine Kin Lartus ya mokolo ya lelo oyo ngai moko Pierrot Ebende nazalaki na presentation. Edition ekomamaki kitoko avec impact na ideologie epai ya le redacteur en chef valable Jean-Jacques Kabeya, na sima ya camera Riche Dimanja, ye nde abendaki ngai beauté po bolula ngai na bandako na bino pe montage ekomamaki kitoko avec impact na ideologie epai ya Heritier Mbula, Mister Drone elongo na Innocent Matengo, papa na Princilia. Kasi botika napesa ba mbote ebele epai ya molandi monene ya magazine Kin Lartus, ye alela mingi mingi rubrique na biso Bulu Yeke, le docteur Adolin Kingolo, la valeur sûre, balobi l'homme aux actions concrètes. Ba mbote na yo papa docteur Adolin Kingolo. Toloba lisusu nini po idéologie déjà ici eyebana. Tout travail mérite bien son salaire. N'importe quoi dit. Awa pe ozwi te. Est-ce que okokanga to okobengana bango? Mpo deja tozwi ba fuite. Ngai na bino tomonani lobi mpo esala eloko te.